But there are people here. Mais ezana batwa wa l'église. You have never witnessed your family. Okotikala ta kote ye pa na famille na bino. Otikala kote ya famille na yote. Nga jour yamba Yesu. Famille nga mobima lelo banoko batantine nyoso bakote église. Et pas na biso. Ezaka batemoyage ya kindokite. Ezaka batemoyage ya mituka, bandaku, basali ya Nzambe, mwana ya Songolo, azui diplôme na Harvard University à Londres et koma ka bongo. Me mutamema mwinda kuna na kuta bandoki. Jour nga nazo bongo la mutema. Kindoki na ya biso. Ezaka boya komona boye tika oya bino. Tozaki de batantine moko na boma moko. Yeso kala kisio musapi. Aola kisio ka musapi moko zozo ambaso. Ya kotida te. Soki ya lobi yo na minute no pesa mbaso la kisika boy. Mbaso ezio ko le kupandiko pole. Yo ba na bino kindoki. Mais niveau et na bongoli mutema na simbi via prière na lobi na famille na biso oya koba kolandanga mabele melai na bandi via prière oya suka zalaki mettre boy kolandanga na zui photo na kundi yango na zui $300 na pesi na église kao akenda o batikale bango nyonso bakote église de rêve ba bongoli mitema. You don't have to be a pastor to preach the gospel. Ezo senga te ozala pasteur po ote évangile. The Bible said go ye into the whole world Bible lo biboke bokili mobimba and preach the gospel. bote ya He évangile. was talking to believers, Abando lobela bandimi not pastors. ba pasteur te. Pour eloko liboso esala ke babenga mu Kristo ezali kosalela Nzambe. Amen. Soki intérêt ya Nzambe za na kati na yote, soki yo deja okufa kala. Mbele yo kufa kala. Mbele yo kufa kala. Nzamba elimine yo po azomona intérêt te. But the reason why you are alive, Metina poni ozana na God bomo. left you here. Nzamba tikio na mokili. Number one mission of your life, Etinda na oya libosa bomo inao. to serve him Po o servir ye physically physiquement and financially pe financement. with your tithe, Na dimu nao offering, offrande and nao. the preaching of the gospel. Pe na kote ya évangile. Banda lelo okoluka mbisi te okobanda koluka bata. Nde intérêt ya Yesu. Po soko lingi Nzamba changer makila na yo okota na famille ba riche. Longwa na koluka mbisi. Tozo kumi pesa ta ebele pona koluka mbisi mbisi za ba moye bana nanga balia ona tonga ndaku ona sala boy ozo luka mbisi. Jésus akutani na Pierre alobi lelo nazo changer intérêt na yo ya liboso koluka ba mbisi te luka batu soko luki batu ba mbisi ko luka yo. Nako seprana mwasi moko auti opesa nga témoignage alobi bayer alobi azokena na komini babwaka biloko na libanda azu bible na koti na wenza ke kote akeko sani kote ake ate batu bayambi Yesu azongi na ndako na pokwa amona boy bayer alobi bonjour mama oza Nzambe merci na mutotinde lingai afuteli mbongo inane ndana tindi mutute. Yo, soko saleli Nzamba kofuta facture na yo. Amen. Mama tilelo ayebi mutafuta ndakute. Aebite. Ezana mususu azana credit ya banka balingi ba yakozwa biloko na ye akoti musala nkolo. Bazo benga na bank kuna kenda pe bala kozwa ndako lobi jamais na ke côté. Azuba fiche à côté na tela ke ko inviter batu. À quel côté, après 2 jours, banque va bengier. Balobi merci. A tout ni merci nini. Mundele moka yake wana banque. A sik nyongone ya crédit tout. Mama lobi mundele. Batie ba caméra mundele ne longezo mona na te. C'est que Jésus atalaki mutu akenda ko gagner ba am. Alobi moyena tika ye ezate. Angelu kenda na mbongo tia na compte nyongo na ye. Bana na yo bakotanga ofele. Amen. Okozwa mapango oyo sombate. Amen. Okokumba ba mituka oyo sombate. Eza na biloko eza ya mokilineti ya yote meza ya yo. Na yebete na solo bananane.
Pierre akanisaki mbisi na mai esilaki te, me ayebaki te ke mbisi eza mezokima ye. Ndeko mbongo eza na Kinshasa mezokima yo. Na bengi yango esika nyonso ezelanda yo. Nalobi na bengi mbongo wana esika eza elanda yo. Na bengi bozwe esika eza ela yo kibi makambo wana asani nini? Batiki babwatu balandi Yesu. Nini yele okotika pona Yesu? Nini okotika pona Yesu? Pweto salila. Okotika ta 2 heures d'ita ya journée na yo pweto salila. Okoki kotika ta mobali ya batu wana pweto salila. Okoki kotika kinduma na abandonner yange pweto salila. Nini ya okotika pona ye? Okoki kotika komela alcool pweto landa ye. Ponzela kolanda ye, il faut tika quelque chose. Pour ce qu'on tikite, vie ko changer. Tala voisin le batika quelque chose. Okoki kotika soni pweto landa ye. Pour kolanda ye, il faut écouter quelque chose. Ce qu'on a na kacha Kristo Yesu, écouter le côté, on dimi Yesu nanote. Nga jour na yamba Yesu, écoutanga tout. I lost everything. Nabungisa nyoso. When I got saved, Tango nazwaki sauvé. I gave away my mattress as a Na seed. pesaki mbetu nanga kolalela. My mother chased me away. Mama nanga benganinga na ndako. My father chased me away. Papa na bisa benganinga. He said, Ozali boma. Uyambi Yesu kune pa pasteur ozui matela class okabi awate. But let me tell you, Betikala bisa yo. I lost it all Nabungisa nyoso. to gain it all. Po nazwa nyoso. The Bible says that men are called but few are chosen. Biblia elobi ke beleba bengami memo kende baponami. If you really want God to bless you, Soki asolo lingiza mbapambola yo. you must be serious Il faut oser la with the things of God. Il faut zala mutu ya serie na makamba nzambe. The reason why other people don't see the blessing of God Tina po walini batu musuzu bamona mapamboli ya nzambe te. is that they don't take God seriously. Ezake bazwaka makamba nzambe serie te. And you know our God is gentle. Pe oyebi nzambe na biso aza mutu moko aza du. he will not follow you like with a hammer. Akolanda yote na matote. Situations will tell you that what you are doing is not right. Ba situation de ko banda ko expliquer yoke oyo zo sala yango ndete. Eza bongo te. Mutu moko ezaki pichu mwanza. Ye mutayemba lobi soki omoni mutu nzamba zobeta ye swati nzamba zobeta ye azolela tika ya lela. Ezali kambo entre ye na nzamba. Soki omoni nzamba zotumba mutu tikazika ye. Ezali pichu mwanza nde mutayimbango. Oui papa. So, you see people asking God, why not? Ozomona batu na nzambe po wanini te. But have you ever asked a question? Mais que so oset omituna question. Where am I not doing it right? Wapi esika ngana osala ngo malamu te. Because God has given us the power to choose. Parce que nzamba pesi biso nguya ya kopona. This earth belongs to me and you. Mokili oyo eza ya ngai na yo. He said, take over. Alobi zwa contrôler. Be in charge. Zala na control. So there are things we wait for God to do, whereas God is waiting for us to do. Eza na maka musuzo tozela kanzamba sala, menzambe pazo talela biso poto sala. God can't choose a wife for you. Nzambe akopona mwasi pona yote. No. Te. You take a wife and ask him. Yonde okopona mwasi. And take for him to find out whether he's the right one. Yondo kozwa mwasi oponi mwasi omemie pa ya nzambo tu niye soki yende mwasi sengili ozwa. But if you sit at home and say, God, give me a wife, give me a wife. Soki ofanya ndako okomi osambe na nzambe pesanga mwasi. And you expect God to take a wife and give it to Ozo kanisa kezamba koke kozwa mwasi na loboka ya simbisi yoboy. It can't happen like that. Eko sale mabongo te. If you sit at home, for example, soki ofani na ndako ndakisa. And say they prophesied. Olobi basakolaki. Basakolera kinga efona kenda na poto. Nzambe pesanga visa, Nzambe pesanga nakenda na poto. Vise koya. Koyate. Atanga paraka tiko tak vise koyate. Fona kenda na luka passport. Na kopere na mutu wana na chemwa desa ebima express. Na lesa ikota kuda bakanganga ba photo. Na sima na leki na kena ambassade na favori ya Nzambe. Mundela talanga tunanga mituna. Na sima zibu kaye
kenda na États-Unis pe na okoma na aéroport na mituna nyonso bakotuna nge fo na répondre yango. Now, don't wait for God to do everything. nango kozela nzambe te asala nyonso. There are things you supposed to do. eza na makambo yo moko esengeli osala. Nzambe pesanga musala, pesanga musala, pesanga musala. Movandi na ndako. Non, nasema prière zo mikanda na yo tangeli. Banda kokota ba entreprise. Nini? Na yokoluka musala. O comprendre? Et tika ba langage oyo azana nguma esaza gambongo nguma wana zati. Soki nguma wana za leta okanga ye. Amen, amen. Amen, amen. Ezali responsabilité ya ngana yoto sala quelque chose. Awa na mokili. Tala voisin lo ba voisin. Nzambe azana posa na yo. O sala quelque chose. Pour te vie na ye changer libéré. Amen. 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 To zala kiawa salaire ya docteur alobi ça de quoi 10 bla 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 ba futa gaete. Amen. Na lobi na ebo. Luka $20 yaka wana sa nini? To sala délivrance. To bandi pe délivrance. Amen. Mais esengeli yemoko andima aya atelema asala ongana zoloba naye peut-être situation na esala nini et débloqué. Ata banguna bazalaki 1000 basangani na kombo na ye toko isi bango nyonso mbonge bimaka te sa nini na uti kozwa mbongo na biro ya dimu na ye nokosa te yo ya vandi yako telema batala yo ya vandi yako eri ya zoko ya awa bayoka nako kamutu na ye ngana oli ya dimu lelo skoyo yo vanda continue na masolo wana bayoka nako sko tali na mutema mabe ato tali na mutema mabe asazui yo pe zela ya yo lelo tala vazelo ba zela ya yo oui tika mamba jalousie jalousie komema esika moko te yo kaka yoka papa no na molima alobi nini sala oyo azoloba na yo wana nde esika lipamboli na yo evandi omoni mabe ya biso toyaka ebele me batosaka maloba papa moke nde place problème eza awa toza na kati ya kobuka bitumbe nzamba alobi na biso arme ya liboso sakola sango malamu me tuna voisin soki panda tobana ti lelo ata invitation ya pamba sa pesa mo na ba invitation ozwi ezaka ti lelo na ndako na yo di invitation ojiza na saki soki ana lobi ba mama bofongola ba saki ezaka kaka di kaka 1 2 3 okoko kaba aveni o esika na kuna o kabeli bato esili me ti lelo za na ndako za na saki est-ce que leo simba ka alobi nini evangelisation evangelisation yo na vie ozaka bongo tembe mais église ozangaka te amen ezangaka te offrande ya 500 francs ezangaka te mais maloba nyonso ezoleka abazoteya yo sala boye osalaka te c'est très dangereux c'est que mutu ya ndenge wana azaka ndoki ya vi na ye moko ndoki ya vi na yo moko pasteur soki alobi toza na 40 jours eloko ezosala oli ya bitabe na toilette eza nini amen loba ke na 40 jours ozwaki mwa malaria oseexcuse wana na kocomprendre me bamosusu bovanda bosi botonde bafufu biso bamosusu wana banzala tozoloba malembe yo ozopesa amen ne toza na jeune me oso otonde olekaki na restaurant moko joel ayebisinga kakuti disciple na restaurant awa yoka disciple joel atuni yo ozogene te kutu ndenge namoni yo bakisilanga loso abakise nini to na 40 jours abakise loso joel alobi badisciple na yo nini nakuti moko alobi na bakise na loso nalobi ok bo comme on est disciple akozwa kombo mosusu babengi discipola
Vous avez compris, disciple. Amen. Mutu akangaza te memo kile kote ya yo soki ozoza makambo nzambe na seriete. Mokile te agamabe. Mokile o monete agamabe. Tokoto. Zwa biki na yo. Zwa Bible na yo. Makambo na ninge kota yo. Tozolo bela nini? Kobuka bitumbelo ya pauvreté na nzela ya koganye ba âme. Amen. Tolobaki nini? Et loko ememaki Jésus ya liboso na mokili ezaleki koluka bato babunga. Mundimi nyonso oya ndimina Yesu Kristo. Aza mu Kristo, aza na kati église, mais aza na souci ya koganye ba âme te, nazali ko douter bondimi na yo. Po eloko liboso esala ke babenga mu Kristo ezali kosalela nzambe. Amen. Soki intérêt ya nzambe eza na kati na yo te, soki yo deja okufa kala, mbele yo kufa kala. mbele yo okufa kala. Zamba elimine yo po azomona intérêt te. But the reason why you are alive, Metina poni oza na God bomo. left you here. Nzamba tiki yo na mokili. Number one mission of your life, Etinda na oya libosa bomo inao. to serve him Po o servir ye. physically Physiquement. and financially, Pe financement. with your tithe, Na dimu nao. offering, Offrande and the nao. preaching of the gospel. Pe na kote ya evangile. You don't have to be a pastor to preach the gospel. Ezo senga te oza la pastel po ote The evangile. Bible said, go ye into the whole world Bible lubi boke bokili mobimba. and preach the gospel. Bote ya He evangile. was talking to believers, Abandolo bela bandimi. not pastors. Ba pastel te. Where is your world? Mokili naweza wapi? Matete, Lemba, Asavubu, Changu. That is your world you live in. Wanande mokili nzambe sikati ndiyo. But there are people here. Me ezana batu wa You l'église. have never witnessed your family. Okotikala ta kote ye pana famille na bino. Otikala kotea famille na yote. Nga jour na yamba Yesu. Famille na nga mobima lelo banoko batantine nyonso bakote église. Na papa va kufa na mama kufa na kati église de réveil. Na sambela pona bango ti bango tout nyonso balandinga. Me yayo obenga bandoki me nana kosisa kindoki na famille wana soki yo te nani okotika bango ba continuer na kindoki soit oko sauver bango ba kota esika yoza kindoki na famille na bino esila po soko otiki bango kuna na molili bako bada ko déranger yo okay poto ba déranger okay wapi ba déranger siko yoza la mwinda kuna po soki ba bongole mitema ba yene église bakotika misala ya kindoki. Otala boy ngepa na biso ndoki na ebite soka za na ebi kombo na ete butu na meka koluka me mama epa na biso ndoki na natikala kuna po bango nyonso baza na église réveil ebele bakoma ba evangeliste ba mususu baza ba pasteur jamais nga na koki kolala boy na lota noko ke azolokanga na sisa musala wana ka yo pe nazotino na famille kendo longa ba ndoki. Amen. Comme ça, comme à un niveau, tu pas na bino noko alandago une église, bakuze na ekachege, skondo kina na tikali, azate, sko awe tikali ni to prospérer kaka. Côté noka sombe mutuka, et pas na biso. Ezaka batemoyage ya kindokite, ezaka batemoyage ya mituka, bandaku, basali ya nzambe, mwana ya songolo, azui diplôme na Harvard University à Londres, et komaka bongo. Me mutamema mwinda kuna na kuta bandoki. Jour nga nazobongola mutema kindoki na ya biso ezaka boya komona boye tika oya bino tozaki da batantine moko na boma moko yeso kala kisio musapi aola kisio ka busapi moko zozwa mbasu ya kotida te soki alobi yo na minute no pesa mbasu la kisika boye mbasu ezuru ko lekupandiko polo yo ba ipana bino kindoki. Mais niveau et na bongoli mutema na simbi via prière na lobi na famille na biso oya koba kolandanga mabele melaye na bandi via prière oya suka zalaki mettre boy kolandanga na zui photo na kundi yango na zui $300 na pesi na église kao akenda o batikali bango nyonso bakote église de rêve ba bongoli mitema yo pe kozala bongo.
Beta Yesu baboko makasi. So, every child of God, come Ko down. mwana nyoso ya nzambe Your responsibility, number one, eza responsabilité win a soul. po oganye amu. How do you win a soul? Okoganye amu nde nini? You can tell them a story Okobeta bango lisolo of what happens here. ya oye salemaka awa. Just a story. Lisolo ya pamba. Storytelling. Obete bango lisolo. Tozana Martin, azagape na église na biso. Asala boye. Nzamba yoko pambole na jeep. Yo pe soko ye. Nzamba ko sala. Yo beta kali solo. Lisolo pe eza évangile. Mususu eza na mwa ba verset na biblique yebi ko sala nini? Kotanga. Okoki pe koteya ba verset biblique ndenge na teya. Mususu okoki ko sala loko to bengi invitation. Ozo bengi sabato. Ozwi track o ba pesio. Olo papa en tout cas nazo senga na transport na ofutela yo ya komona. Namona nini yo yaka yo moko ko sa nini okomona. Mutu pasa nini? Aye. Côté eza difficulté. Parce que yo lobi papa nga koloba na ebite o etikali salamu sala na. Hello? Now, how does preaching the gospel eliminate poverty? Ndenge nini kote évangile elongolaka pauvreté? Luke chapter 5 verse 1. Luc chapitre 5 verset 1. Read the story there. Batangira biso lisolo wana. Luc chapitre 5 verset 1 elobi boye. Mokolo moko Yesu azalaki pembeni ya laki ya Nezare. Bato mingi batondaki wana. Pe bazalaki kotia ye kaka pona koyoka maloba ya Nzambe. Yesu amoni babwatu mibale pembeni ya mokili. Baluki mbisi batikaki yango pona kosukola minyama na bango. Yesu akoti na moko ya bwatu. Yango ezalaki ya Simon. Asengi ya pusa bwatu mwa moke na mai. Bongo afandi na bwatu pe abandi koteya batu. Tango asilisi koteya alobi na Simon, pusa bwatu sika mai ezali modindo. Bongo bwaka minyama na bino na mai po bokokanga mbisi. Simon azongiseli ye, motei tosali butu mobimba pe tokangi ata eloko moko te. Tokangi ata dollar te. Nana sa luka butu mobimba kangi ata dollar te. Botala koto ba mama. Nano sala butu mobimba kangi eloko te. O sali journée mobimba luka me ozo eloko te. Tombola loboko. Mutu yoyo. Yokai, avance. Simon azongisi, motei, tosali butu mobimba, pe tokangi ata eloko moko te. Kasi lokola yo otindi, na kobwaka minyama na mai. Okay. Basali bongo, pe bakangi bambisi ebele penza. Bakangi bambisi ebele. Minyama na bango, ebandi kutu kopasuka. Yango wana babengi baninga na bango o bazalaki na bwatu mususu po baya kosalisa bango baye pe batondisi babwatu nyoso mibale na bambisi bongo elingaki kodinda tango Simon amoni boyi akwei na mabolongo liboso ya Yesu pe alobi na ye mokonzi longwa pene na ngai nazali moto ya masumu. Naza moto ya masumu. Pierre aloba za moto ya masumu. Tuna voisin oza moto ya masumu. Loba yona Pierre bokokani. Ngamu na lobi? Te. Pierre alobi aza moto ya masumu. Bo, soki ya yele ki ya Pierre likambote. Mena ndimite ke kukoleka. Tala voisin loba masumu na yo. Na ndimite ke leki ya Pierre. Po, bato baloba ngambisi. Basala kindumba basimba kisi ya kozoba mbisi pêcheur akoki kosumba asumbi na kati ya nzungu abwaki na mai ya sokoli alambi madesu na kati bazala salite bas trop salite soki muta akanga bambisi ayebi likambo na yo sani mutu asala pêche azata pêche ayebi likambo na zolo bato basalaka bakanga bambisi bazaga na vie moko nazo bisa akoki ko zala azata na dibasi aulala walali bazaba to moko salite. I got an opportunity nazo kili bakumoka malamu to know them koyeba bango bien soki batu ya kisi bazalaka eza bato bazalaka likola mai olingo yeba place kisi eza landa bato bazalaka pembeni ya mai
kisi na kisi akokoloba nyoka azalaka wana na kati ya mai awa sirene azalaka wana ayebi milimu tu nyonso ya mai asololaka na milimu tu nyonso ya mai wana azalaki Pierre ndo moni Yesu era asali miracle alobi Yesu musika nanga naza mutu ya masumu ndenge naza boy naza noir ndenge babengaka noir tala voisin loba voisin nanga nini ezosala ke ezoboy osalela nzambe eza masumu ya eleki ya Pierre. Avance. Verset 9. Pambate. Yena batu nyonso o bazalaki na bwato. Na ye. Bayokaki somo penza. Bayoki nini? Somo. C'est que muto ateaga évangile, il faut vivre vie à somo. Avance. Bayokaki somo penza. Pona bambisi ebele oyo bakangaki. Jacques na Yohane bana ya Zebede baninga ya Simon o bazalaki na bwato moko na ye basalaki pe lokola ye banda lelo kasi Yesu azongiseli ye Simon kobanga te tia kombo na yo loba kombo na ba angelo yoka ganga kombo na toyoka loba kombo na makasi loba kombo na makasi loba kombo no makasi. Yesu alobi kobanga te banda lelo okozala lisusu moluki mbisi te kasi okobanda koluka bato soki obetango mpona Yesu betango bie eyokana banda lelo okoluka mbisi te okobanda koluka nde intere ya Yesu po soko lingi nzamba changer makila na yo okota na famille ba riche longwa na koluka mbisi tozo kumipesa ta ebele pona koluka mbisi eza ba moye bana nanga balia ona tonga ndaku ona sala boy ozo luka mbisi. Jésus akutani na Pierre alobi lelo nazo changer intérêt na yo ya liboso koluka bambisi te luka batu soko luki batu bambise ko luka yo alobi na Pierre problème na yo zo luka mbisi mais lelo na yena changer o mana koluka batu po ete mbise luka yo. Seek ye the kingdom of God and all these things shall be added. Luka bokozi nazambe pe nyoso oye tikali olanda yo lokola matabisi. A preacher of the gospel. Mutei ya evangile. He don't look for things look for him. Alukaka biloko te biloko nde lukaka ye. They don't look for miracle look for them. Balukaka miracle te miracle yango moko nde lukaka bango. Ye azima shua na ye. Atiango disposition pour être évangile te. Amen. He took his boat. Gave it to Jesus. Preach the gospel. He was not a believer. No, he was not a believer. But he allowed the boat of Jesus to preach the gospel. And Jesus began to win souls. He began to win souls. He turned to him. He said, all this blessing comes back to you, Peter. Peter, tell me, what is your problem? Oh, Jesus. Nabundu butibo bimba. Vinangeza la kokobunda. Butumo bimba. Nazwagelo kote. Yesu alobi. Na Pierre oyate agevangila. Jamais akokiko bunda lisusu. Pe. Alobi na Pierre siko nengo pesi nga masua. Kwete sale nanga. Zonga osala eloko ano bandaki ko sala liboso. Butumo biba. Tour oyo ekoresir. Amen. La sakoli pona musakoli sango malam. Sakola. Samedi a lobi soko keyo sakoli sango malam. Yoka. Makambo nyonso bandaki kokokate eko simba. Amen. Nako seprana mwasi moko. Auti opesa nga témoignage alobi bayer alobi azokena na komini babwaka biloko na libanda. Azu Bible na koti na wenzake ikote.
ake kosani Côté. côté ake ate bato bayambi Yesu azongi na ndako na pokwa amona boy bayera lobi bonjour mama oza nzambe merci na moto tindeli ngai afuteli mbongo inane ngana tindi mutu te yo soko saleli nzamba ko futa facture na yo Amen. mama tilelo ayebi mutafuta ndako te Aébité. eza na mususu aza na crédit ya banka balingi baya kozwa biloko na ye akoti musala nkolo bazobenga na bank kuna kenda pe baya kozwa ndako alobi jamais na ke kote azwi ba fiche à côté na tera ke ko inviter bato ake kote après 2 jours banque ba bengi balobi merci atuni merci nini munele moka yake na bank asirisi nyongono ya crédit tout mama lobi mundele batie ba caméra mundele ne longezo mona na te c'est que Jésus atalaki mutu akenda ko gagner ba am alobi mwaena tika ye ezate angelo kenda na mbongo tiana compte nyongo na ye bana na yo bakotanga ofele Amen. okozwa mapango oyo sombate Amen. okokumba ba mituka oyo sombate eza na biloko eza ya mokilineti ya yo te meza ya yo na yebe tena solo bananane Pierre akanisa kimbisi na mai esila kite me ayeba kite ke mbisi eza mezo kimaye ndeko mbongeza na Kinshasa mezo kimayo na bengi yango esika nyonso ezelanda yo nalobi na bengi mbongo wana esika eza elanda yo na bengi bozwa esika eza Yesu alobi na Pierre apatia lelo changer intérêt koluka mbisi te luka batu bomengo eza na mbisi te bomengo eza na kati ya koluka batu po richesse ya liboso nzamba keleza mutu na kati ya batu nde sika richesse eza koluka mbisi te me luka batu continue silisa verset wana Verset 11. elubini Bongo batiki babwatu. ela yoki makambo wana asali nini Batiki babwatu. Balandi Yesu. nini yele okotika pona Yesu nini okotika pona Yesu pweto salila okotika ta 2 heures d'ita ya journée na yo pweto salila okoki kotika ta mubali ya batu wana pweto salila okoki kotika kinduma na abandone yange pweto salila nini ya okokotika pona ye okoki kotika komela alcool pweto olanda ye ponzela kolanda ye il faut tika quelque chose pour ce ko tikite vie ko changer te tala voisin lo batika quelque chose okoki kotika soni pweto olanda ye pour kolanda ye ekokuter quelque chose soko za na kati ya Kristo Yesu écouter le côté ondimi Yesu nanu te nga jour na yamba Yesu ekutanga tout I lost everything Nabongisa nyoso. when I got saved Tango nazwaki sauvé. I gave away my mattress as Na a seed. pesaki mbetu nanga kolalela. My mother chased me away. Mama nanga benganinga na ndako. My father chased me away. Papa na bisa benganinga. He said ozali boma uyambi Yesu kune pa pasteur ozwi matela class okabi awate. But let me tell you, Betika lebisa yo. I lost it all Nabungisa nyoso. to gain it all. Po nazwa nyoso. So koza na kati église oza mwana nzambe na yoka gasonite nga mwasi ya boye bakomona nga nini olingozo apertite oza musika eza na bamususu pe opesi ba invitation soka atali mutu ya jipa atali boye soka moni shege wana pesi. Let me tell you, Tika lebisa yo. let me tell you, Tika lebisa the yo. gospel is for everybody. Evangile eza pona mutu nyoso. Akoki kozala za na jeep me aza na posa ya Yesu. Akoki kozala za directeur me aza na posa ya Yesu. Akoki koleka na mbongo me aza na posa ya Yesu. Solution ya makambo na yo evandi na kati ya osali la Jésus. Mutu akosa yo te. Soko lingi solution ya mukuse ya katokuta na bureau. Me oya lingi solution ya libela yo kama lobananga. Oya lingi solution ya mukuse ya katokuta na bureau. Oya lingi solution ya libela kanga maloba we.
soki okomprendre beta ata maboko He abandoned everything basundola nyonso and he followed. balandi ye. You must abandon Il faut sundola something. eloko moko. Ekoki kozala soni, Eh, kitoko na yo, eh. kindumba na yo, Niveau na oye tidi. kimuyibi na yo. Eh. Po soko zoyiba na quartier mwa yote ya bango ezate. Ezate. Soko melaka biere na kwe. Mwa yote ya batu wana ezate. Ezate. Soko finga ka batu na famille. Mwa yote ya batu wana ezate. Seke efoloba ngana zalaka kanda. Na ndimi na perdre yango na ibisa batu wana muto boyeba kufi oyaza asika. Oyaza? Ah, wana miracle ebandi. Miracle esa nini? Ebandi. Nini yango zo perdre pona kote evangile. Soki evangile kute yo eloko te. Kibu Kristo na yo eza nazo dute yango. Kibu mwana ya Nzambe na yo nazo dute yango. Même na mobali abali mwasi ekutaka ye. Po tele moloba mama Claire aza mwasi nanga efe kute yo. Tika ba yaka tovanda wana libala te. Ya yaka tovanda mobala ko ya zwi mwasi ofunda wapi? Uwaza mwasi nanga tobota bana mine. Bobota kaka maza mwasi na yote. Lakisa mukanda. Ofuta facture oh no tika biso ya bambongo to futa ba facture tozwa biloko oyebi valeur ya mwasi te obotisi kaka même na kito somba eleki valeur yo zotindika kiti mama yo kite zolo bana leki yo basombanga me yo awo kota ndenge nini Baraka to vanda bosirika te na kosambela ba ofuta facture na yo bosirika te mina zolo ba vérité soki ozaya kato vanda na telefone na ndakwa neleki yo po ba futela ngo prix yo ka bakute na nzela na lingi yo ya solo ya katokene tokenda ka o koti libala koti mubale pa na bango ba yebi ete soko kufi akomeme bembe wapi soko kufi mbebengo enda wapi mezalo mobali nanga yo pozo buna na quartier bosimba mbali nanga tika bali aza ya yote obudani aza ya yote basimbisho kaka basimbisho ozobomba nde ozobomba bomba ni hein babiko bomba OK na boutique otali chemise obisi mukolo chemise bombelanga chemise oyo na koya kozwa yango siko soki mutu biso aleka sombi o sirika mwasi soko futile facture te ato botisi bana 30 aza mwasi na yote na yebi maboke kozala moke bete solola anything precious eloko nyonso eza motuya it must cost you. il faut écouter yo. Ozomona mama mami azobanga mwasi obafutela facture te oza yuma yo bafutela facture obanga mbanda obafutela facture te yebisa loba yo nana bafutela facture te zela bolimbisa OK na silisi kuna namoni batu bakomi kosirika na silisi bolimbisa mwana eza vérité hein nazo bwakela mutu te bolimbisa ngana utiliza gachère ko bwakela mutu te awa na bwakela ka mutu te pe naza munguna na yote Romains chapitre 1 verset 16 elobini Romains chapitre 1 verset 16 elobi boy nayokaka soni te nayokaka nini soni te pona nini pona kosakola sango malamu pona kosakola sango malamu siko tala voisin tuna oyokaka soni Ebi okoko kota na kati ya taxi obimi lobi lelo na kotea ovandi boy otali kote oya lati veste otali boy oya lati liputa oba Molimu ya soni malamo kasani ni tina ndengo ko kitare siko ilo zo kitare malamo ko bandi ko regrete siko nini yango esali na banga
Mais mutalati veste nda sali nini abangisio. Na mama oya lataki liputa peut-être azalaki ya munene net mama mokonzi abangisio. Mais Paul alobi na yokaga sonité pona kosakola sango malamu. Parce que sokozo yoka soni pona kosangola sango malamu bo Kristo na yeza douter. Po muta tondi molimo mosantu azane lokezo tindika ye esika nyosa za aloba. Oyoka kombata IDPS azobanga kolobera IDPS. Pesa micro awo koyoka e. Akwebisona next sekera zoke na kutonga balabala na lola. Kisekedi ndenga zoke na kutonga balabala wapi? Akoko yebisa yo. They fear not. Babanga kate. Politicians. Ba politicien. They don't fear. Babanga It kate. is only the children of God Ezane kaka bana zambe. who fear Nde bango nde babanga ka. to talk for Jesus. Po balobela Yesu. I'm not afraid. Tangango yo. Ngai nazo yoka sonité. So yoka sonite. Romains chapitre 1 1 verset 16 16 elobi boye nayokaka soni te Na yoka da sonite. mpona kosakola sango Pona malamu kosakola sango malamu. yango ezali nguya ya nzambe Yango nde ezali nguya ya Nzambe. mpona kobikisa Yango nde bato ezali nyonso nguya ya nzambe yango nde ezali nguya ya Bo, nana nzambe azoluka nguya ya Nzambe. Oyebi place nguya ya Nzambe ezate. Alobi na bangaka te kosakola sango malamu. Po sango malamu yango nde ezali nguya ya ya Kisekedi. nzambe non Ya Kabila. te President Trump. Nzambe pesanga nguya. Raka bro shekete. Tondi sanga molimu. Ekoya bongo. Ekoya bongo te. Tanga ba Bible bien. Oyeba nguya soke kokitila yo ekokitelo zo sala nini. Tanga ngo ba yokango bien. tobadeli Aha. nayokaka soni Na te yoka sonite. mpona kosakola sango Pona malamu kosakola sango malamu. yango ezali nguya ya nzambe Yango nde ezali nguya ya nzambe banani basengaka nguya awa Nzambe tondisanga na nguya nayo kiti sangu ya nayo nkolo ye nakenda kolamba pundu fufu. Est-ce que kolamba pundu na fufu osala posa nguya ya Nzambe? Alobi mu Kristo nyoso mwana ya Nzambe nyoso oyo aza na posa ya nguya ya Nzambe gospel. Oza pasteur no namundi. Because when you preach the gospel, Soki olozote évangile. you are empowered by heaven. Ozobakisa makasi na lola. Okoko telema na victoire okuti bato bazo bazo kito sibika megaphone. Olobi Yesu! Omoni bandeko nini wana na zonga Yesu. Wow, botelema na sambela. Mana moko nguya ekwe na victoire. Tout nyonso bakundi wana arrêté. Amen. Eh, nguya. Monsieur, Jésus, gospel, power. Ezanguya. Power. Ezanguya. Power. Ezanguya. Okangi munoko kangi miracle. Ofongoli munoko fu. Gospel is power. Koyokira yango sonite. Sonité. Ba PDG baza. Preach it. Te yango. Ba ministre baza. Libere nguya. Yango nde. Tanga ngo bayoka ngo bi. nayokaka soni te Nayokaka sonite. mpona kosakola sango Pona malamu kosakola sango yango ezali nguya ya nzambe yango nde ezali nguya Nguya ya ya Nzambe. Seke nguya ya Nzambe eza kosakola sango malamu osakoli sango malamu te oza na nguya te. Oza mo Kristo vide. Oyo azosakola sango malamu ye nde aza qualifié nguya. Sukisa vase wana toleka. tosilisi Aha. mpona kobikisa bato nyonso Pona kobikisa bato nyonso lebani indien juif. Mais yo tali Chine lobi aba chinois bandimaka Yesu te. Lebani bao bandimaka Yesu te. Yo mokoni no sopesa lebani fiche. Pona kobikisa bato nyonso oyo bandimela yesu lebana aza Kristo. mutu te. aza motu Patron na aza mutu te. Mokolo ino invité une église. Ndumba aza mutu te. Papa ano lekaki na veste aza mutu te. Mais yo pona nino pona gabilongi. Oya kobetanga. Oya za matata.
bonjour mama namoni onde mutu baona na uti koleka banyama. For everyone, Pona mutu nyoso. the gospel, Évangile. even chinois, Azala chinois. even lebanais, Azala lebanais. whether red, Azala mutu ya rouge. blue, Azala bleu. tall, Amulayi. short, Mukuse. abangisa yote. Nyata e fish. Soka bwaki ami bwaki. Aza mama munene nyata e fish. Aza mukuse nyata e fish. Auti ko somba Lexus ya sika. Lexus yango na fenêtre. Ope se bonjour. Mweso ko zotea. Bonjour papa. Kombo nanga baraka mukisha. Amen. Ah na sepeli komo na yo. Est-ce que vous pouvez faire une minute à l'église na biso toza na action moko na linga invité yo au moins ndenge nini Problème. ah ate problème te finga yo za aventurer wana tala fiche ko finga Kuna tea. aventurer wana Kuna penza yeti. ah no yaka Te. to ya komona nzamba ko pambola yo Nabo ya ukosa yo kuna na ukoma te. OK nzamba pambola yo est-ce que toko ko sambela muke To sambe. wana ozo libere nguya elo ozo sisa priere mutu akolanda yo Amen. nalobi te ka kozala facile akoresiste yo mais zala na bastratégie opesi mbote amen par exemple nakoloba bonjour Bonjour. akombo nanga baraka mugisha loba ke sala neti tokutana te nga nazobimila yo ndengo ozalaka matata peut-être na bimile yo na beach na bimile yo na beach otikala komona nga te oyebi nga te sikoyo na ye bonjour papa. Bonjour papa. Kombo nanga baraka mugisha oyebi nga Nayebi yo te nana mona yo te. est-ce que nalingi natuna mutuna lelo soko okufi ozondimaka okokota lola Na kota lola. ya solo Ouais. ok naza na mwa batrake na biso église oyo nalingi na invité yo dimanche oyo est-ce que okokolanda nga Miloko wana nga salaka ngo te. oyo nga te Alingaka ngo. ok pesanga une minute osambe na prière olingi yango te Prière na ok ngo. sambe just like that Kaka bongo. just like that Kaka bongo. you have done your job Osali musala nao. you have done your job Osali musala. ceux qui baza 10 2 okoganye just like that Ezaka bongo. bonjour bonjour kombo tuna mutuna soko okufi lelo oza na kondima okota lola bakisile verset oyo ya barome 1 Romains chapitre 1, verset 16. gospel nenguya mosusu akokoloba na nayebi te soki sikoyaka nege nakolakisa bino nakokota detail wana me ya ndenge nini nakoki koevangelize mutu tokokoma na etape wana me awa to avance amen oyo moke wana ozwi salela yango samedi ok alobi mpona bato nyonso bagreke banani tout ça Rome chapitre 10 verset 9 verset Rome chapitre 10 9 13 tangelanga Romains chapitre 10, verset 9. Et le Bible. Yesu azali nkolo. yesu azali nkolo Pamba te nzambe moto asekwisa ye. nzambe ne moto Asekwisa ye. avance Ndima yango na motema. ndima yango Na motema. seke ondimi yango na motema seke yo oza mwana ya nzambe aha koma bavase wana na seke osunga yo avance Ndima yango na motema. Pe loba yango polele. loba yango Polele na miso ya bato. soki bokristo na ye eza ya kobomba oza na lola te loba yango polele na wenze loba yango polele na taxi loba yango polele na quartier siko vandaka bayeba oza mwana ya nzambe amen avance Loba yango polele na miso ya bato. Bongo okobika. bongo Okobika. bongo Okobika. bongo Okobika. bongo Okobika. nino linge bika alobi secret yango wana loba polele po ete ozwa lobiko financier ozwa lobiko ya libala ozwa lobiko ya mbasu ozwa lobiko soki balobi lobiko baprécise te lobiko nini me balobi nzela ya kobika loba polele ngamu nakomi biloko oyo Te. ngamu nakomi oyo zala polele
Verset 10. Ya solo soki ondimi yango ya solo soko ondimi yango na kati ya motema na na yo kati ya motema na yo pe soki olobi yango na miso ya bato olobi yango na miso ya bato na taxi na wenze na famille na yo na bakamarade na place ya mosala Nzambe akokomisa yo bosembo pe akobikisa yo. nasilisi mateya nakei mpo awa namoni zongela fasi wana alobi sokosa nini soki ya solo ondimi yango na kati ya motema na yo yango ke Kristo akufi asekwi asopa makila mpo na yo ondimi yango d'abord pe soki olobi yango na miso ya bato olobi yango na miso ya na bato. eglize te miso ya bato na kati ya taxi otelemi na miso ya bato na wenze na oyebi keza na bato mosusu même ata olingi famille na yo bayeba osambelaka soki kamera ezozomona moto tomonaki yo na eglize wana te nakendaki komona camarade non tomonaki yo te ezalaki nga te Nzambe akokomisa yo bosembo. Akokomisa yo nini? Bosembo. Bosembo eza nini? Nalinga la fasi. Juste. Nana linga za la juste. Ela telina yo? Juste. Kolia na yo? Juste. Kotambula na yo? Juste. Kolala na yo? Juste. Na poche na yo? Juste. C'est ko raté te. Mutu kozala juste raté loko moko te. Bino buzoye baté. Oza juste. Ngana koko za nozo awa. Na la muki naza ta na infrate. Tuna bato batambula nanga. Mane lote. Menzamba lobi ayebi na ningi karibira $100. Oh mona mutabimi bubu papa za $100. Juste ndenge na linga kiyango. Na tina poche. Kuna mutu moko azokana yanga na kosukisa ye. Nzambe kuna atindi angelo ya kosukisa mutu wana. Po alobi bato balobelaga ye il faut ade fandre bango bazala juste. Juste. Mubali wana juste azala yayo juste. Musala wanezala la yo juste. Pona nini ozoko yoka soni ya kosakola sango malamu te. Soki nga mutu na komi bakambo wana pasola yango na Bible na yo to continue atikota. Papa, sakola. Azomo na papa kuna. Omoni po sakoli akeye kokisa mite. Mais makambo ebisi ezalaki ya solo. Mais alingi kokanga principe oyo te. You can't preach the gospel and go wrong. Okote évangile te otambula nzela mabe. You cannot preach the gospel and die poor. Okote évangile te okufa mokeleli. Bato ozomona bavandi na ba pauvreté na ba église bayokaka soni ya kosakola sango molome. Bato omundi. Okozalola mukaka tongo olati cravate na yo ozuwa fisho na pesi okoto kaboli ozongi na sachet na biloko akolia to sengi mutu te mais oko privele okondima kaka ovandi kaka na ndaku ozela kilti ya poko el kite kosila otali mami na liete oko kabelanga 1000 francs. Bible ezoloba nini? Whoever doesn't want to work don't eat. Oya sala kata olia te. If you work for God, God will pay you. Soki osali nzambe nzambe ofuta yo. Soki osali nzambe nzambe ofuta yo. Soki yo sala ke pa nani? Tuna vaze osala ke pa nani? Merci. Yo ka et pas colonel et pas ministre. Merci. Jour le ministre fonction ekosila. Okoyeba ke osimbaki mukongo ya nini? Finish. Non. Finish. Yes. Verset 11. Pambate ekomama boy. Ekomama boy. Moto nyonso oyo andima nzambe. Oyo andima nzambe. Akoyoka soni te. Akoyoka soni te. Esili? Verset 12. Yango wana bayuda. Na bato oyo. Ya bikolo mususu. Bakeseni te. Bakeseni te. Bato bakeseni te. Ezala ba indien, ezala ba lebani, ezala ba luba, ezala ba ngala biso nyoso to batu. Toza na pose ya lipa ya bomoi. Kombo nango Jésus Christ Nazareth. Ndeko, lufelo eza. There is hell. Lifeleza and people are going there. Pe batu wa okota kuna. Day and night. Butweza.
Day and night there is butu hell. mpe moi ezali People are going there. bato bazokota Your kuna responsibility responsabilité nao is to take them out of eza there mpo bibisa bango kati kuna and put them in heaven. matisi bango likolo na lola. When you go on internet, soki okende internet you will see agents of Satan ozomona baaja ya satana fighting the gospel. bazobundisa evangile They have been anointed by demons baza na onction ya bademo to fight the mpo gospel. babundisa evangile. But the true sons of God, me bana nzambe solo they are quiet. bafandi nye kimia They are abusing your pastor. bazofinga bapastere na They are bango attacking your pastor. baza kuatake pastere na You o are quiet. yo fandi You kimia follow the video ozolandaka bavideo and you begin to laugh. obandi koseka Try and attack my pastor and see. meka kuatake pastere nango monanga I will attack you until tomorrow in the morning on Facebook. na kuatake yo banda sikoti lobi na tongo na Yo Facebook tangaka ba particle bazofinga nga yo pote. Obenga ata muningano talela ko balobi pasteur. oyo afingi likamba munene Ata défense ezate. Ozotika ba jawana ya satana. Basala promotion na bango satanique. Baza na posa ba mema batu na moto. Baza na posa ba mema batu ba ya église te. Ozoka mutazoloba église wana efo bakanga yango na intérêt nini? Ya bokonzi nini mama? Est-ce que église wana ele batu akotaka ba melaka bière? Ako préférer boîte fungwama. Mais ozoloba ba église wana efo bakanga yango, pastor wana bakanga ye. Tozana kati ya generation basali ya satana batelemi me ya nzambe tokangi minoko. Ozana téléphone, ozana réseaux sociaux. Ata kaka fiche oyo nga na tiaka mwayo partager yango ezate. Po batu bakomona ndenge nini ke yo sambelaka. You are afraid of the gospel. ozobanga po l'évangile You are afraid. ozoyoka soni And in times of trouble, siko tango ya batango ya you pasi stretch your hand and say, "Oh God." osemboli maboko na obeleli nzambe And God say, "Who's that one?" nzambe alobi nani oyo azoganga kuna No interest. Leave him alone. naza na intere na kati na ye te botika ye kabongo. Botika souffrir. Ah. Nga panda na église na mona geloko te. Jean chapitre 3 verset 16. Jean 3:16 elobi boye mpo yawe alingaki mokili For mingi God so loved the world. nzambe alingaki mokili yango apesaki mwana na ye se moko Apesi mwana na ye. se moko ya likinda na ntina ete bato nyonso oyo bakondimela ye Bato nyonso bakosala nini? bakondimela ye Bato nyonso bakosala nini? bakondimela ye Loba makasi. Bato nyonso bakosala nini? bakufa te Bakufa te. Te. Sango malamu eza kozwa batu bauta na lufelo bakote sika vi ezali mutu ya kosala ngo ezanga te. C'est yo. It is your responsibility. eza I'm responsabilité not lying to you. na okosa yo te Eza responsibility na yo. kasi bazwa bomoi ya seko Bazwa bomo ya Seko. seko. C'est que évangile epesaka mutu bomo ya seko. Eloko mibale Bible lobi for God so loved the mpo world. nzambe alingaki mokili God doesn't love the church. nzambe alingaki eglise te He loves the world. ye aza na bolingo mingi na mokili He said it. I love the world. alobi yango na bible nalingi mokili He didn't say for God so loved the church. aloba bible elobi te ke nzambe alingaki eglise mingi So we are busy in the church. siko biso tozokipe kati ya eglise We think he loves us. tozokanisa ke alingi biso mingi zero The Bible says he loves the world. bible elobi yango ke alingaka mokili mingi He did not give his son for the church. apesa mwana na ye mpo na eglise te He gave the son for the world. apesa mwana na ye mpo na bato ya mokili As many could believe in his son, ndenge bamosusu soki bandimeli mwana na we ye believe in him. baoyo bakondimela ye The gospel is not in the church. evangile eza kati ya eglise te The gospel is for the world. evangile eza ya bato ya mokili Inside the taxi. na kati Inside the taxi. ya bataxi bis Inside the market. na kati ya bisika wenze Why? mpo na nini God loves the world. nzambe alingi mokili He mingi gave his son for them. apesa mwana na ye mpo na bango Not for us. mpo na biso te bato ya eglise Why do you come here? mpo nini oyaki eglise To be trained how to succeed. mpo baforme yo ndenge nini ya koresir I am giving you principles of success. nazopesa yo baprincipe ya koresir
You must understand. Il faut sosola. God loves the world, Nzambe alingaka mokili. not the church. Église te. But we have pretended for a long time. Mais biso tozo mikosa banda tango mulai. We come here and dance. Toyaka kobeta ka dance. Toza bana ya Nzambe. Ba yo bazana mokili. Mote kotumba bango zela. Jugement ko bana na katia. Avec kitalibanda ekobandao. Bako tuna yo mama. Mikolo ya suka. Barakatea. Oyoka ye. Me yo sala nini? Na kenda kuna basakolela nga. Aha, na sima ko sakola osali nini? Esi na buki kiti ya batu na kei. Na kozala pasteli ya batu ya modele wana te. Ata na tikali na 100. O balingi kosali na Nzambe wana ministere bandi. Ndenge fachi auti FCC akoti uno secret alobi awa musale sali nini? E bandi. Pas de problème. Pas de problème. Soki obeti yango pona Yesu beti yango bien. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 1 à 28 le bini. elobi boy bandeko siko na lingi na yebisa bino na lingi na yebisa bino na yebisa bino lisusu sango malamu oyo na sakolaki epai na bino oyo bondimaki o bino bondimaki pe bozali kondima na molende ti lelo soki bosimbi yango makasi to simba yango makasi mutu nyonso osala boye loba sango malamu kosimba boye te ozo invite mutu ya église neti yaka na yo bino mibali invite mutu oyebi jour olingaka mwa sheri moko aza na kwe ndengo bana kolala pongi te otinda ba SMS ozolo mkati na ba minuit ozo matana miri po etalinga yo papa boza awa otia makasi nyonso pozwa mwasi wana siko balwa makasi wana tiango na kati ya évangile continue tosimba yango makasi yango ekobikisa biso yango nde kosala nini ekobikisa biso te tikotaka te yamba yo telema na sakolela yo alobi soki tosimbi évangile tokoti ba wenze tokoti ba aveni tokabi ba fiche toteyi Yesu yango nde ekobikisa biso baraka te nga naza mbikisi te nazola kiso ba principe ya lobiko oyoki osaleli obiki yango nde kosala nini ekobikisa koyoka maloba ona zoloba yango nde kosala nini ekobikisa bande konga munda OK changer bible oluka mususu otala soki zoloba noti yayi continue esili soki te bondima se pamba soki te olingi kosakola sango malamu na makambo nyonso ndima eza ya pamba ozolekisa tana yo ondima ngo pamba ndengo yaka yo moko nzela oteyi mutu te oyo vandi poete oyo kanga bible ezoloba ozolekisa tana yo ya pamba okobika nimbasu te vie ekochange te pamba papa toza na bato na église bazwa pamba bayaka wa pamba ya solo papa seke soki ozotosa kosakola sango malamu te nyonso ozosala na église pamba zero okozwa ni changement ya vie te ata basakoli masakole kokokisama te ata batio makolo batio na maboko eloko moko te koya a cause tozosala Nzambe te tanga munoko nanga talanga bien talanga na kati ya lolemi ozala awa Angola ozala États-Unis nyonso eza mokili continue verset 3 sango eleki tina o na yebisaki bino ngai moko nazwaki yango ngape moko nazwaki yango Kristo akufaki pona masumu na biso ndenge ekomama na mikanda bakundaki ye pe na mikolo misato asekwaki ndenge ekomama na mikanda amonanaki na Pierre pe na sima na bantoma nyonso zomi na mibale amonanaki pe na bandeko ganga azana bomoi ganga makasi loba Yesu azana bomoi amonanaki pe na bandeko 500 na mbala moko mingi na kati na bango bazali nanu na bomoi ti lelo
kasi bamosusu bakufa bongo ayaki komona na lisusu na Jacques. Tangelanga Marc chapitre 16 verset 15 to clôture. Marc 16, 11. 16 15. 16, 15. Marc chapitre 15 16 15. Marc chapitre 16 15. elobi boy bongo alobi na bango Bonga lobi na bango. bokende kosakola sango malamu Bokenda kosakola sango malamu. na mokili mobimba Na mokili mobimba ote pastor bokende. Omoni kombo ya pastor wana. Omoni kombo ya évêque place wana. Te. Omoni kombo ya disciple esika wana. Oyoki kombo ya révérend esika wana. C'est que eza responsabilité ya mwana nyoso oya ndimila Yesu. Ozala kaka lelo ndozo ndimila Yesu kosakola sango malamu. Soko zosala ngote ozana milimu ya kindoki. Po bandoki balingaka sango malamu te. Ndoki ndako vana kat sini ya liboso koyeba ndoki na église. Soki bino bobimbi kosakola sango malamu okomona ye akoti toilette. Akokende te. Soki bapesi ya bafiche ya kosakola malamu okuta ngo na terrasse na kwe. Nde basini ya bandoki. To banaki seri ya kosakola sango malamu ba jeune fille moko bazaka awa. Soka opesi bango bafiche. Bakotambola bakomi pembeni église ya walo bazwi pli bouquet bafiche babwaki na terrasse. Bazongi. Ndoki. Soki eza na eloko ebukaka bitumbelo na quartier eza fausse ya évangile. amen Po évangile ndenguya na kati ya quartier. Évangile ndenguya na kati ya msala isiko salaka. Ata na aéroport na kati ya avion. Esika nyoso ndamba ko chayo zo opportunité osakola sango malamu. Amen ezali. amen Alobina bango basala nini? alobi bokende kosakola sango malamu Kosakola sango na malamu. mokili mobimba Na mokili na kati ya église te. Nazalaki na ba révérend pasteur pesa biso moi cher tote ote anini. Oza yangana mama Claire. Biso to pa boti na yo. Ya yo eza libanda. Ozoluka ya nini? Ko eza yo te. Owelela nini? O papa nga pandana koma de na te ya te. Na bis po na nini oteaka te. Alobi bokende mokili mobimba bosala nini boteka pundu bosakola sango malamu esili epai ya bato nyonso epai ya bato nyonso endie jipo nini kopona yelongi te soki molimo alakisi yo mutu kotela ye soki aliaka bato yozala liboso balia yo tokasi totala ndozomona po tolingi kosakola sango malamu te bablocage esilaka na mboka oyo te misala emonanaka te kosimba ta $10 ekoma pasi omona moto azolia fufu mai na pima ne toza na nzambe te ndeko obandi na kobela baestoma ya libuma kozi ya kolia mabe ozofutela ndako ya $10 mama na bana 15 na kati ya ndako ya $10 soki bobani makambo na bino butu bana bayokaka bino yoka mwana papa pona nini obeta mama butu mobimba bandako ya modeli wana akozi ya pasi ya koboya kotosa nzambe mboka oyo eza mboka bakristo me bakristo oyo batosaka nzambe te oza mokristo me oza na terrasse oza na serule de maison ya koteka bière mais serule ya église ezalaka te oteka oza na serule ya bralema mboka ekobika ndenge nini totie yesu liboso te bandeko solution ya mboka oyo azali kristo yesu mais comme tozozwa yesu na baje ndozomona baje ezosila na vi na biso te muna moto asali neti azosambela me lobo okuti nyau asambelaka na ye te ke nayebisinga jour wana mwana asambelaka awa iri azoya mosala alobi papa omoni plan nakuti ye nakuta vanda azomela babiere kutu ye moto abenginga sécurité ya papa nini
naza awa nasombela moko toza na 40 papa toi na 40 jours te kosala le côté to uti kuto commander dans taba mais 40 jours eza kuno kwa mukolo nini dimanche mais lobana yeke yo kokota lola to mona lola yango ekomi ayo lola yango ekomi ayo papa bizaleri na yo ndima Yesu Kristo Yesu ndenzela Yesu azana bomoi sa Yesu ozeloko ya pamba atoza na mbongo zana Yesu te ozeloko ya pamba ato tongi ba meuble zana Yesu te ozeloko ya pamba to mona lisolo moko ezana Bible Lazaro na riche ezaki riche pauvre Lazare na riche bakufi moko za riche ali trouver na moto bandaku bapango ba jipe landa yete mais oyazalaki pauvre mais retrouver na tolo ya Abraham nyonso zomona na mokila we kotika la awa mais eloke kolanda na lola ezaba am yo gagna kuna ndo okopesa comptabilité kozala riche na mapango te zala riche na ba am yo zo gagner amen olo banzambe na pesa merci année oyo na gagner 1000 am nzambe na pesa merci semaine on a gagné 10 am tozala riche na kosala na nzambe totala soki nzamba ko trouver ba solution ba problème na biso mais ozokenda koluka kisi edigwe tsailanga kisi nganga songolo salenga kipando luka biloko wana exoyo ozwa nini obiso tozala kodi na biso nzungu na biso moko soka na ningisi kendo ningisa oko ningisa okufi pauvreté tina bana balandi ba ningisi bakufika ba pauvreté bosala kaka neti bokenda ke église mais bo bana nzambe te mwana nzambe ya solo a representa ka Yesu atega Yesu po Yesu ndaza na solution na nga nayo solution mususu libanda ya Yesu ezate awa soki na te yo kombo mususu bima na église soki na te kombo ya baraka bima na église baraka za musali na ye mais aza he is not a savior aza sauver te mama Claire aza pasteur mais aza sauver te même Kimbangu même Bouddha même Edina Bala zeleza kaka moko Jésus Christ ya Nazareth amen olingo bika kotanzela oyo eza na kati ya Jésus zeleza mibale te zeleza moko alobi bokisakola sango malamu oyo ya ngai bakotosa yango oyo baza ya ye te bakotosa ye te tombola maboko likolo loba nzambe nayoki liloba na yo epamboli ngai apatia lelo nakomi mwana na yo Yesu yo ndo za nzela nakoti nzela wana apatia lelo koma kombo na nga na buku ya bomoi natiki banzela mabe nakomi mwana na yo natiki masanga natiki kindumba natiki lukuta natiki mabe loba soko zotika loba natiki nakomi mwana na yo betolanga na makila na yo Yesu nakoma mutu ya sika oya lobi akufi o akomi mususu merci amen kitisa loboko nani azoyebisanga a prière wana na kondima zala na kondima ndengo tombola bien nazomona tombola amen ok nalingi nasala deuxième soko sentir que matin na te en tout cas ozalaki na Yesu biete telema na bakisa prière mususu telema place oza ka telema place oza telema place oza telema place kaka wana oza osentir que ozalaki na Yesu bien soka ya kalelo olingo raté lola telema place oza siko mtu tia makupoko na mutu yoko lobate tikanga na sambela
My Father, papa nanga I pray for these ones. nasambeli mpo na bana oyo Save their souls. sauve bamilimo na bango Bless them, my Father. pambola bango papa nanga Let them enter your ministry. papa bakota kati ya lotomo na yo Let them serve you. papa baservir yo Change their lives. bongola babomoi na bango In the mighty name of au nom Jesus. puissant de Jésus Let them new creatures. papa bakoma bikelamu ya sika Let them be great men and women. bakoma basi mpe mibali ya minene Let them preach the gospel. nzambe bate évangile In Jesus' name. au nom puissant de Jésus Amen. amen Merci. I've prayed for you. Be strong. nasambeli mpo na bino bozala makasi